Baliaki. Bosukisa kaka na kudia pam. Baliaki bamonaki bango ba audio ebimaki baboye donc baenregistre bapublie batindi yango bawana bawana ba bonga na olobela mpo mikolo eza likambo ya ba baonga na olobela bamonaki bayambaki batournaki babibliaki baregistraki bawana eza bango mibale. Masi ya idema mwena te boye masi ya makambo akoloba ezali me ekomi bitumba, ekomi bitumba, ekomi bitumba. Na bacameraman na libanda toyebi ke tournage wana tozali na kingani na kingani na kingani nde tobeti lisolo ya telefone ya Cardozo etengama ye boye nde ebimi libanda seke bato tozali na bango na tournage wana nde babimisi. Donc biso mpe na part na biso, ntango toleka na émission to se défendre lokola biso nyonso tokóma na biso bato na émission, totanga bakombo ya bato nyonso tozalaki na bango jour wana. Donc toyeli mosala, s'il vous plaît, tokutana na baproblème oyo eleki eleki biso na kilo. Nzambe kaka moto asisi makambo wana makasi na biso tongai tokoka te. Donc toyeli mosala, tosala mosala. Merci. Mais bandal courant kitoko, hein? Oui, ça va. Ah, putain, ça s'est bien passé. Mais bébé, merci. Hein. Ndako on a lakisaki yango. Sabina Ngalula te, Sabina Ngalula ouais, ndeko El Jombala. Ye mutu alakisaki yo ndako. Oui. Na namona ye mpe nakuta ye mpe na ndeko na bango soki Arnold. Ah, ouais. Bayiba bakiti ya Ah, solo. na balobaka bo. Ah, bakozelaki makambo. Eh, obi Chéri nalingi omoni na Angleterre na Boston. Na Boston. Ouais, eza Fati Fashion. Fati Fashion. Eh. Fati Fashion. Eza nini? Eza magasin. Eh. Batekaka biloko ya basi. Ok. Biloko nyonso, donc ça veut dire bamèche, mapapa nyonso batekaka wana na kati ya Londres. Donc na Ah, eza na kati ya Fashion. Angleterre na na Bolton. Na Bolton. Ah, ok. Donc bateka yango nyonso wana, chéri, donc Mais bamèche kuna na awa eza différent. Faut okomandelenga kuna bayeli ngai. Atekaka biloko nyonso ya kolia. Oh. Oui, babiloko so olingi olia mpe congolaise, bapondu. Na barepas congolais. Eh, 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 en tout cas moto anga aza mystique, eh. Mystique. Comment moto ya mokolo nini? Ah, Fanny. Fanny, hein? Ouais. Ah, ok. Naza naolinga so na longwa wana ki otala presse ngelezo sipambe. Ah, ngelezo. Ok. Naoleka wana wana baye nasongo nzela ta bozomona. Non, allez-y, chérie, allez-y, allez-y. Bolingo na biso tobatela yango. Baparent bayebi, bafamille bayebi. Ah, Et puis yo oza moto ya sika na milieu oyo, te, nde nasala bonjour, bonjour, adapte na kasi. bango et puis zala na kimia, ezala te bien. Mais faut bonjour bonjour kaka te. Ouais, Bébé. bonjour, bonjour, c'est Eh, moi très osangana na important. bato oyebi comportement bato te. Ouais. Bafandaka na bato bongo te soki okomi place mo baétudiant no terrain. Wajeri Ditati oyo a Londres binanga batela Aminata. Ah, Ouais. Boni nani maneke maneke. Ah, bébé Chico, maneke à Château Rouge, ça va, c'était bien passé. Chou, nga na ke na sala balance moko awa et puis na pokwa na oya na Ah, tikela biso mbongo lie. Oui, na pokwa sans problème. Kokumela te. Allez, je t'aime Bayo, bien, mon je cœur. t'aime, chérie. Je t'aime, bisous. Mwah, bayo. Mobali na nga moko demara mpona zo nakende bayo. Jeremy. Yo sikoyo na Angola banda osani? De Angola. Eh. Era o cantor, andava a cantar. Te lobango na lingala. Cantora mo cantara nde na sili. Na bande koyemba. Ah, na Angola ozali musicien, hein? Si. Bo kuna kutu ba musicien bazala bango ebele ebele te. Ba moke obimi te. Awa nde obima place ba innocent baza, ba Gez Mawete baza, obimela wapi? Che, ando cantar bem. Oyemba bien, hein? Sim, ando cantar bem, eu canto bem. E você não sabe que eu ando cantar bem. Yemba na. Jeremia, Jeremy, Jeremia, tá toca, Jeremia, tá bate, Jeremia, tá subir, tá ver, tá ver, olumam, tá mexer, olumam, tá bate, tá ver a música. Tá mexer. Wana mpe producteur aye ape mpe mbongo ne. Che! Producteur, vai vir pagar dinheiro e você não sabe. Tá vendo? Jeremia, tá tocar, Jeremia, tá bater, toca aí, tá descer, tá bater, tá ver? Jeremia, tá mexer, lido, lidê, lido, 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 lido. Tá ver a música? Jeremia, tá tocar, Jeremia, tá me olhando assim pra quê? Você não vai. Kaya, ah, kaya yango wana. Sim, é isso. Outra música. E tiriri, a dança do tiriri, é vero, e tiriri, Maria, a dança do tiriri. Uou, come on, DJ procura mano show, tiriri dança que bailou, procura todo no puto chão, esse Maria que dá um show, Thomas. Mas você não tá em mexer. Ah, Hã? ah, loba. Oh, fiquei cansado, eu tenho fome na zanzala. Tem que comer então. Eu tenho- Vrai musicien ayemba kutu so aza na nzala oyebi te Aí é? Você é uma fofoqueira, eu já songi songi. naboma libala tata no na mama na yo. Não fala. Bonjour. Bonjour. Oh, Oh, vieux. O conta boss. Boni. Ouais, ça va. Pardon vieux, s'il te plaît. Boss de boss. Ça va? Ça va bien vieux. Começa no mais velho. Primeira pessoa é ele, de cumprimento. Oh, Non, eza mbota sika. Ah. Eh, vieux nange nasola no moke. Nazwa tante fai nazwa bagugueur. Pardon? Bagugueur namemela madame. a Google é o quê? Ne balamba yango bateka na barestaurant boyebi ya gugueur te. Hamburger. Ah, oui, abokela barestaurant to te. hein. Biso tokenda te. Eh oui. Nani akenda te? Ouais, boyebi agugueur te. A Google. Oui. O gajo tá falando Google. Hambúrguer. Ah, mama boni. Nakoyela yo bakaka na yo hein. Ah, Asengaki nga ba amelaka kankan. Kankan ndeni. Oyo ezalaka jaune ko. ok, Kaká. Oh, eloko ezalaka jaune bato bamelaka eza couleur oyo na molangi ezalaka. Oh, oh jaune. Oh. Bon, eza problème te vieux. Kankan oyebi yango te. Oui. Vieux tonga tosola no moke. Oyo tosolola ko nga alingaka masolo mingi eh, nga je masolo ebi ke wager editati azalaka na Londres abi na nga fo osololaka hein? Place lisolo ezali baona Paul Mwamba balobaka na nga bongo. Ah, ok. Oui. Eh, vieux pardon, ongo déplacer na téléphone hein. Telefone esali nini? Te mpo mikolo tozobanga yo okanisa ndoko ozosola na mutu masolo na bino mibale. Eh. Nzoka azo enregistre yo. Ah. Lobi tolobi wana Amona ebimi, É ok. verdade, tem razão. Non, mais naza na agrigigan te, naza naza na enregistrement te. simple. Mpo soki ebimi wana epesa mpasi na makambo ebele. Ok. Eh. Ah, yango wana bato bainnocent nde babimaka Bazobima mpe mingi. bavictime. Ok, ouais, olingi bosola nanga Eh, nini? vie namonaki tomonaki yo jour wana tozalaki na ye tomonaki yo na Aquela mwa mana mwasi aí. oyo akota sika oyo. Ah, Ainada. Aminata. Aminata. Oui, c'est ma femme. Nazobala ye. E tua mboa. Oui. Mwasi. Nayebisi bino namona basi. Mais oyo wana mwasi. Eh. Aminata. Masi azwi maloba kita. Eh? Quoi? Masi azwi nga maloba. Masi azwi maloba. Masi azwi nga maloba papa azongisa nga maloba moto akufa te. Soki okangi nga maloba moto akokufa. Minha mãe. Soki oka- Eh, eh. Eh, papa nga nazala bongo. Masi azwa ko Nga maloba. tomoni bato bazoloba na nga na orépondre te kokatisa te na obanga. Eh, wana eza moma oyo masi azwaki na ye maloba. Eh, nga nazala bongo na fonction Ah, na ok. bongo. Donc lokwa mpo ngoloba nanga mpona mwasi nanga masi azwi yo maloba. Azongisi Prochainement. mpo sauve yo. Azongisi. Azongisi? Eh, masi aza na mposa sauve mwa mwasi wana komoni Aminata. Aminata, son auta cœur. ngiringiri. Auta ngiringiri. Eh, na aveni Kenge numéro 39. Ok. Nayebi ye mobimba nayebi ye lelo te nayebi ye kala. Sim. Yo oza lokola troisième mobali obala ye. Ngai. Mobali ya liboso akufa na sida oyo ya mibale ntango ayoki kaka mwasi oyo abali aza sikoyo frère en Christ. Nde aza frère en Christ bongo eh, alobi a ngai nde naza boye nakosangana na mwasi te avant libala ntango abali Aminata libala eleki ah, avant tosangana ifo tomona minganga baki omona minganga boye mobali adécouvrir ke mwasi aza atteint na sida aboyi ye. Se Mobali separar. ya misato nde sikoyo yo vie soki bosi bosala quelque chose Eh. seki oza nango. Te, non tosali eloko te. Nzambe abikisi yo. Ah? Masi azwa maloba. Masi, Mokota. Aquela tua mboa. Aminata. Tem sida. Eu também lhe conheço. Sidardo. Sim. Masi azozwa maloba. Eu também basei. Não posso falar mais. Nzambe na ngai kolo yawe mwasi oyo ngai nalingi nabala naobimisela mbongo mwasi oyo ngai na propose nabala seigneur kolo kozwa nga te nga kozwa nga maloba te pesa nga mpe nde maloba naki koloba na ye mpo na ngai nabala ye kolo kozwa te te zwa zwa. En tout cas, Eyenga, merci. Ngeke mona muke na sentiment ya mosuni. Pourquoi sentiment ya mosuni? Parce que makambo metu bama mingi awa na Kisasa awa. Ono buna na buna, ono buna na buna. Mo respecte nga au moins oye awa. Aminata mpila nge mone buna mama ne abotami nga na landi. Ka mo raisonner yaya, mo raisonner yaya mpila bedu bana yaya. Yo asala mo vraiment mpasi mingi. Me kukamwa mwana kwisao abanda kolela ke no eyenga mesala buna, eyenga azwi mwana, aboyi mwana parce que amewa les ondi. Papa eyenga, est ce que les ondi mpena ke kima mosi nge atura na ntima oboya mwasi na yo oyo ozwi na pasi ke ntwa kitoko abuna? Eh, papa eyenga. Oncle Mabindi. Katura n papa na zina ya moi. Ah pardon, mpo namoni mpe balobaki yango, balongolaki nt yango na ngai nalanda ndenge balobi. Banani balobaki? Omoni na mokili oyo so tolandaka ba tosala eloko te. Oui. Ba balobaki, basalaki, bapesaki, basalaki boye, bamelaki, te. So nalandi bango, nalandi bango pamba te. Eya na bato mosusu oyo masiya ozwa maloba, me biso baoyo so Nzambe apienga maloba, masiya azwi te. Tika naloba, Aminata nga amonaki ye mwasi, namonaki ye na lettre majuscule F ya monene wa femme. Namonaki ye mwasi oyo nga na considéré nga na vie na ngai, Wajeri Ditati. Wajeri nani? Wajeri Ditati. Ditati. Azalaka na Londres. Na Londres. Wajeri Ditati, un bon tonton. So omoni Wajeri Ditati, omoni Shika Lukau. Shika nani? Shika Lukau. Lukau. Eh? Eh, papa Yenga, eh, papa Yenga. Oui. Muzo vutuka ka place ya makambo yange tuba ayoke très important. Oui. Likambo aba. Oui papa. Balobaki. Ah, basalaki boye. Basalaki boye. Baenregistraki bato. Bapubliaki. Bapiblie bato. Bapanzi bato. Bapanzi bato. Bometula songisongi. Ba. Bakaka. Ba. Alors bango en question kana betu tala bien eza ba oyo boyevaka sana kososa problème. Problème. Alors ye mwasi na ngai ya kitoko papa. Mwasi na ngai kitoko. Mais sikoyo so nalandi ba balobaki eza mpo meme nga mo nde naza boye na 4 lettres nga. 4 lettres ya nini? 4 lettres. Ya nini? 1 2 3 4. Sida, oncle. Sida wa? Ngene sida? Oui, nga na sida. Ozongo wapi papa? Ngene sida? Eh, papa na ngai. Mpo ba bayebisi nga ke ye azalaka na sida. Yango wana aza mwasi oyo nga azalaka. Donc, kamu comprendre bien. Mpe na na sida. Kamu comprendre bien. Mwana oyo aza sida. Donc, mwana ba- oyo ya libumu aza sida. Vanda tranquille. Va tranquille, boy, il dit qu'il y en a qui ont pamba pamba tout finalement nyama. Donc, kamu comprendre bien, ba kaka ndeme tout ba ke non, Oui. Aminata ke na sida. Oui, ba. Sikoyo bango ya ke tout ba ke Aminata ke na sida. Pourquoi pas ba bokwisawa bayawa kusonga muke no noko mwana ngeke na sida. Nga etali nga te, yango omoni nga na boyi na ngai nake kokufa, nake kotraite nzoto na nga kaka na oyo apie nga. Eyenga. So ayebaki kaza maladi. Eyenga. Frappe pas la tête, hein. Ne me Eyenga. frappe pas la tête. Eyenga muke noko amaseki ve okoti place ya noko yake va na ordre. Oncle. Soki nazoloba pesa mo makoto mpo nakonya to makofi mosi ya bien baplace ya normal oregrete. Attention, mwana yake na sida ve, mwana yake na sida ve, moto asida ke va litama pete buna, moto asida litama pete si moto asida nge alandilani nge amona bamakambo ebele ebele awa. Ba balobi mpenza ke no. Yango bango ba bango ba bato bango bakonfirme nga. Bango ba balobi ke no, bango moko bamona ye. Pourquoi ba bokosala yango te ke baliaki bosukisa ngo kaka na kudia pam? Bo baliaki Mabe. te, bamonaki bango, ba audio ebimaki baboye, donc Baregistre, baregistre ba bapublie, batindi yango bawana bawana. Nani? Bapanzi bato banga nzambi na ngai. Papa nga nake na nga, nga aza ata awumela te. Osali? Zemi nini oyo? Oh, papa yobanda yobanda. Oh, oh. Papa, ozali kelele. Bino mpe boyaka wa. Noko oyo bacamarade na ngai, bacamarade na ngai ya bumbu, tomela na bango baje na badiamba. Wapi camarade na ngai ya Bango Bumbu? mibale. Oyo matamo oyo. Ye ye ezalaka na makala, ye ezalaka na bumbu, ngai Papa. kimosi to tosala fiti. Ekusa na loyenge. Noko zela. Babengi kobenga papa na Problème. babengi te, yaka tokende sobe ndako papa pakala bato nyonso mosusu yozotala nga. Come on. Oncle. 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 Lobango biso tokende. Yezala makala. Cardozo. Ye bumbu. Makala ye bumbu. Nga kitoki mosi. Toki mosi. Kikamarade itumela madia die masema na magene. Ntango yo obengi ngo esika kena mobali na mobali kobeta mobali. Ye bobeta. Omona babetanga na pesi babetanga nayebi bango mibale bien. Stop up. Shut up. Oncle. Oui. Omoni ba oyo nga na olobela mpo mikolo eza likambo ya ba ba oyo nga na olobela bamonaki, bayambaki, batournaki, bapubliaki, baregistraki Bapanzi, bawana eza bango mibale. Donc na vous comprendre bien. Ba wana botubaki Aminata ke na sida. Bango. Bango mibale. Masi ayibi maloba moyena tie boye masi. Makambo ya koloba ezali me masi. Ah, mama, mbote nini opesa ngai? Mbote nini yo opesa ngai? Mbote nini opesa ngai? Mbote akotiola, mbote alolendo. Naza posa mutakala na yo parce que mutakala no eservir. Ndenge nini? Ya respect, ya respect, ya respect na yaka na ye. Ekomi bitumba, ekomi bitumba, ekomi Ya litrango kutulia pie. Litrango osala songisongi yo ye. Ndeko na ngai. Ya litrango boso mbuma diemba. Litrango boso. Omoni nyonso na telemeli oyo na osala. Zela. Songisongi ya mobali telema. Tala. Me bato badécourage nga mpe ya bango. Nakopapula yo vraiment. Opapula omanka ngai, omanka ngai. Napesa yo mbote, mama boni. Jérémy ta ondima bongo pourquoi? Nalakisa oke bandala eza ya bakolo nango. Bon, yo osali ye boye kaka mpo opesaki ye mbote. Cardozo, songo osimbi nga, tokosimbana. Yo kokoya papa. Wana ake na manque de lait. Oza mikwa. Soki osimbi nga, tokosimbana. Malembe, malembe. Soki osimbi nga, tokosimbana. Dozo. Dozo. Jérémy bambasa. Bokilo. Tika ngai. Te aobima te. Tika ngai. Aobima su te. Omoni yo. Obima te. Oncle. Mama na ngai achange stratégie ya kobula bana ye mekusa na désordre. Kinga ngai mona. Ok. Ongosani. Te aosambwa. Na nini? Tali mete ok. Oncle. Ndenge napesa auti nango. Baboya te.